Salut et bienvenue sur cleboisoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Naeb Sarapé Bino que 5 minutes n'a pas cessé jamais qu'on remercier Bino na fidélité parce que 5 minutes vraiment message ezali koleka. Donc 5 minutes ezali ndengi batutu bayebi pe bazali ko sepela nango ezali ko kitisa batu ba mitema ezali cours ya éducation civique. Lelo na 5 minutes à lelo ça tombe bien parce que mawa na pasi na motema na kanda en même temps parce que congolais na yebité niveau haut comme kitanango et comme trop bas. École gratuite ezali, enseignement gratuité ezali pour batu mususu ozomona ba koli wana mena mutu na bango na raisonnement na bango ezana no ya école primaire. Donc bon profiter de présent na biso ati école primaire gratuite bo zonga koye kolana no parce que mitu na bino ezo sala bienté. Donc vraiment na kanisi avana banda boko comprendre donc énervement na ngai onazali nango lelo parce que 5 minutes ndenge na isa bino bo monaki bino moko na komi kozwa sikoyo ba cadre ya UDPS na zwaki président ya Île-de-France monsieur Chims na président ya Grenoble monsieur Jean-Claude Moulamba ayaki donc bango bazo zonga sikoyo à chaque fois likamsoge bimi donc bango il faut baya ba takepe ndengi donc ba médiocre ba komo sala to kita trop baté mais bazo yapo ba répondre parce que ba tout kalabazo quand ça que ba to IDPS ba ebolo baté mais ba to IDPS ba yebi koloba mais bazali na idolo ya président de la République ya papa nabiso Etienne Tshisekedi donc bazoloba avec sagesse mais s'il s'agit ya koloba biso to yebi koloba to yebi koloba donc makambo to zali komona parce que vraiment ezali passe na ma na motema parce que na heure na biso to bondo sala ba période na biso tant classe ezalaki donc zomona ke OK examen ya dissertation ezalaki mais awa kanambe alongola ba examen wana nyoso tout ya ono zomona ke mutu ba yebisie expliquer lunga kanambe mutu azo comparer lunga kanambe na ya mobutu parce que dissertation ezate biso dissertation ba peso sujet ozo développer mais bana ya sikoyo o école koma ki soki ndenge nini na prof ye moko na monsieur kutu ozomona ka sala ba lacune donc vraiment to profiter na école komi gratuite batu mususu bazonga na kelasi na niveau ya primaire parce que batu mususu ba kola mais niveau kuta primaire exaté donc lelo tozali kolobela loko et pesingai pasina mawa donc je suis vraiment indigné donc vraiment et salingai en même temps vraiment nazali na kanda moko ya kosakana tete siko nazana kanda parce que peuple congolais na yebité pourquoi tozo kita trop bas yangona bikolo mususu ya Afrique mususu ba pays mususu ba koma komona biso neti bazoba OK peuple congolais azazoba te mais makambo auto comment ko sala et comment ko bimisa biso neti bazoba donc lelo 5 minutes à lelo na ye image moko ezali ko circuler na net oyo bazali ko laksa donc concert moko ya Zaiko Langalanga donc danseuse moko bimiona azobina na nyoka longo batu bazali ko partager vidéo ana balobi ezali première dame Mama Denise. Tozo kende wapi et puis Zaiko wana ezali ya kalate ya mugila gila ya kalate donc première dame denga zawana akende penza na concert ya Zaiko amati na podium azobina na nyoka longo mais peuple congolais tozo kende wapi bato e bazo sala makambo wana to yebi bango tout ça kaka po et toucher président de la République na biso mais biso tozali wana pona ko contre bango to ko lagisa bango ke bazali bana mike penza ya mbalo yo penza kutu ngana wololi bango yi et simbité
parce que vous tombez mal, vous continuez à makamandule, bisoto yebiango ya le swami réalisateur na ya le swami donc ayebi zaiko abandana zaiko ndeng zaiko bandi ti sikoyo ayebi masola zaiko donc sokili kamkuta ndulu donc bo ya kutu na badutite donc to bengi nyoka longo to zuye donc femme wana kutu donc ezalaki ke tozalaki na tina kuta kobenga nyoka longo te poto yebaki yeme to bengi nyoka longo nyongo apesi message alobi ke ye asalaka musique jamais à s'affichaka na makamba politique azalaki la relation makasi na famille à Mobutu tant na période de Mobutu mais jamais batu ba monaki abandé ko s'afficher na makamba Mobutu mais azalaki na relation makasi na Mobutu, c'est ce qu'on a entourage à Mobutu, mais jamais. Donc, il y a le bikutu, ba koti sakaye na babuzo banate parce que yé a ça la rakaka musique pour mon akaye jamais na makamba politique pour akota yangote. Soka linga ko s'afficher depuis Mobutu bongo ba no mona ye penza ko azali ko s'afficher, mais a ça la yangote donc ba koti saye na buzo ba wanate donc oyo wane zali ezali rien à voir donc Maman Denise première dame a kenda concert à Zaïkote et puis sur botel ka première dame denga zandengwala bozo mona kaka ndengi na ye kaka ndenga zali est-ce que ye penza ko kende concert à Zaïko be concert yé na kasi tango donc na président ton présent a landela e po battre donc ba face sur bando kende ba boîte ba okende ba boîte de mest ba zokende ba bloka ndenga na yo kasi penza donc ba ko ke ma bête ba kende ba tumusu ba kende ba concert mais première dame donc beaucoup de niveau ti ya kosakana na première dame kocha donc mutu o azali ko bina na femme azali ko bina wana azali danseuse ya Zaiko langalanga kombo na ye Nana Mulenga abandaki na Madilu aye na Zaiko ti akomaki mwasi ya papi cocaïne na kati ya Zaiko avandi ti lelo azaka na Zaiko donc mutu ya suka oyo akomaki mobali ne okuta botisa ye oboyoka ike donc o Kester emene ya donc pauvre Kester emene ya personnam abotaki na mwana moko azaka suka na ngaba na mwana moko azaka na ngaba na suka mutu abotisa ki ezali King Kester emene ya vient biso King Kester emene ya donc mwana boyoka ki tangu ba matanga ezali ki Kester mwana moko bibi na ngaba donc fi wana Nana Mulenga. Donc, abanda na Madilu, Zaiko, akomi mwasi, ya papi cocaïne, na suka nango, aboti na King Kester emeneya. Donc, ti le lofi wana, azali, na Zaiko langalanga, bozali komona ba photo. Donc, boza komona ba photo, bozali pe komona vidéo, o na tchelibino, o ezali, ko lekana sima, bozo mona danson. Et puis, danson, bozo mona teke, mutozo bina danson, za professionnel. Dans ce qu'on besoin de montrer que moi je suis bien moi ça danseuse besoin ba phase wana zo betate mais na bino na ebité peuple congolais buzoba auto zalaka na internet bon internet et panzanaka donc na vitesse d'une façon virale mais ceux qui yo batinde lieu et locaux au moni yango il faut étudier autant ce que ça bien mais biso batinde lieu ne obi po biso to créer ba masolo te po so ki biso pendande to zabo biso to créer ba masolo na kasi tout le jour mbebo kosana batinde lieu loko tala yango soko moni ke ezali yango te ko tinda te ba miso ko tinda yo yo zongo o ngape na monek batinde lingai ngape na panzi oh donc yo pe batinde lieu yo po panzi sans vérifier donc na batu oyo bazo créer masolo wana baza ba médiocre ba nyanga la kata to yebi bango na bino mutu bozo partager biloko wana bozali ndenge moko donc vous êtes les oiseaux du même plumage donc ceux qui batinde le loko nga batinde lenge loko na moni ke za bienté na rekomena mutu wana ezali lukuta na kopanza yango te yo batinde tant ba otuno yo ozo nga pe na moni kaka ba panzelinga batinde linga yango pe na panze mais non mais tozala na mayele. Donc ça n'a rien à voir na première dame. Donc et panzani nazo la sabino na texte oyo ezo accompagner photo oyo. Bozo mona penza mutu pe signer na kombo na yo akomi penza ke donc bino boko fouiner te biso to fouiner ta la première dame na bino mais c'est n'importe quoi. Il faut arrêter ces conneries là. Donc toza na air ya ba makamba buzo baté et puis bino penza batinde bino bozo mona ke Zaiko neza ta Zaiko so ya kalate et puis première dame akenda makambo na ta ko kina makamba ba Zaiko te eza ta Zaiko kalate zali Zaiko ya kalaming te ya mugina gina wana bozo mona. Donc, donc Mugina, on a un bimi, donc président de la République, na kanisa comme il a présenté, ça déjà mon conjumounen, il y a parti. Donc, moi, si naïe, à Kokenepe, à matin à podium. Oh, il y a le soir, mi kuta ozala na go ata kuta kendoule, à Olingate, moi, si na matin à podium.
Donc, moi, si n'a pas à matina podium, moi, si il y a président de la République, moi, si il y a président, il y a parti net, il dépasse à matina public à Zobin. Mais vous vous rendez compte, attends, yo sur une vidéo, on a au moins que vraiment, ils allaient vidéo, moi, le kuta. Allez, yo pour panzi, yo pour donc, peuple congolais pour nous conseiller internet, nous dans le baka, ils allaient pas citer, ils allaient facile. Parce que à croire qu'à Namakambo, donc, congolais a réagi ça par émotion. Émotion pour bon retourner mais yo zongwa on ngape batindele kingai na moni premier dame azobina na bois mais non c'est n'importe quoi donc tout se ressaisir ceux qui maillé les alliés belete parce que kanambe a bomagi ba kelasi depuis école primaire a bomi ba kelasi bo zongela kelasi po ba msusu ba koli ba komi na bambule belé mais ceux qui ba tourner à niveau même pas primaire. Donc vraiment ils allaient passer na motema donc 5 minutes à l'autre better avant to zongela on to beta c'était te expliquer bino sous malamu. Vous allez marquer pause une courte pause publicitaire boyebi donc partenaire nabiso bazalimi balé donc Rome 7 donc il y a Romain Ilunga les grands traiteurs azali na kati Belgique donc il y a azali na mobilité géographique partout bozali borobenga ya roya azali na antenne partout ba prix à malamu bobenge de la part il y a 5 minutes avec César Ngadi aroya à Sepeli Sibino et puis deuxième partenaire nabiso azali Sepela TV boga combo Sepela donc et Sepeli saka batu na bilengi décodeur amukie au China poche aux otambola partout dans le monde au branché internet ils allaient comme ça donc ils allaient regrouper dans la chaîne nyoso tout sport musique ba documentaire donc ba film nyoso tout au Congolais lingaka ba sala yango bitoto kuna na kati donc bolanda bino mongo ba bande annonce mi balé ya ba partenaire na biso. Rome 70, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome 70. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome 70, le meilleur dans son domaine. Sepela TV et yena makambu ya sikali susu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.
Bino mo boito landa donc ba partenaire na biso bazali mi balé pour l'instant au penza ba Vanda Libela donc Rome 7 donc il y a Romain Ilunga donc traiteur munene o azali na kati ya Belgique na kasi bozali komona na photo ndenga azali donc vraiment ndenga na ipsaka bino bozwa vraiment risque était na ba fête na bino bo bengisa muto aza profane muto aza apprenti ayebite azo sa lioto après soki libumwe komi mabe libumwe pesa ka ba mindonde belé bokosuka bato bazo intoxication alimentaire et zongi et komi ti na ba tribunal donc Sepela TV ezali biloko ya bana mboka parce que biso to tindaka batu na biso ba congolais ba consommer congolais donc ba consommer congolais parce que pour congolais alingaka moninga nete soka sale loko akolingate akondima ete mais vraiment makambu ya bilei traiteur munene Romain Ilunga et puis télévision Sepela TV ezali ya bana mboka donc to zongi sous sujet na biso parce que faut to beta c'était parce que ezali mawa vraiment mawa po makambo yo ba congolais to ebite to lelaki wana na kotika ngote to lelaki awa kanambe rwandais kanamba longwa ta makakwa ya tanani donc nzamba yo ke libiso mawa parce que nzamba lingaka Congo atie libiso tina likolo donc changement salami penza na étage asuka présent oya ye muto akoki kutu ko beta masolo te ke osoki ndenge ndiso ndenge azali mwana mboka kinois donc papa to yebi mama to yebi aye wana et puis eloko ezali elengi na présent ozui azananu motema boto à part ki président bato ba yebie ba ko confirmer azali motema boto alingaka mutu ayo capacité surtout mutu soka yebie boko mona ke ata dernier bon moneke soki na bandale do matanga azoya pe na ndenge ya mawa atiaka mabolongo na sepo na ni présent aye wana présent otolukaki ye wana ye. Mais batu mususu heureusement baza minoritaire ba mususu na yebite eloko nini balingi mais bouye bake présent otoza na ye ba site o na ba journaliste ba pangiste kalate bozanga musala parce que bozanga makambo parce que atozo boudé mais et comme à niveau moko boy moi yo boudé ezate parce que ma solo comme on na miso batu donc vraiment bozanga musala bozanga makambo loba pour biso tozoloba kaka tozo continuer kaka. Donc, pour rappel, donc, femme ou bozali komo nazali ko bina na donc c'est bien sous image bozo monango. Azali ko bina na nyoka longo na concert azaiko ezali Nana Mulenga donc abandake pa madilu alongwe pa madilu aye na zaiko langa vandi tilo laza na zaiko langa na zaiko azaleki mwasi ya papi cocaïne alongo wana mutu abotisaki ya suka ezali Kester Emenea bo moneke na matanga o mwatsu o mwana moka bimi na kotanga ba ye wana fi wana botana kin Kester Emenea donc ça n'a rien à voir na donc mais quand même bozala na respect na première dame et puis bozo mona donc ndé bo mona ka comportement ya maman wana première dame maman Denise est-ce que bo moni penza ke elongi na yeza penza ya makambo wana et puis bino ba otindela bino bo mona ke eloko wana eko sala mate eloko wana pe kutu ataku tezalaki ndengo eko bima ndengo na ndengeni et puis eko za ndengeni et puis zaiko ya kalate. Ce que Zaïko a Zaïko en 1977, tu saurais Bamboula Nini, Torolobake, bon, mais Zaïko, il y a Mugila Gila. Donc, première dame, Bimia Zobeta, d'abord, moi, je Moutazobeta, dans son bozota la bien, donc c'est les binous, Moutazobeta, dans son professionnel. Donc, Aza Penza, danser, Penza, Yebi Penza, Dengue Robina. Mais il faut arrêter. Tout ça, ma Kambu Moko, tout ça, Liko Bundana, nous, un an, et Kokisuko, total, Dengue Nini. Donc batuana ba médiocre il faut bazoma solo na mbuchu pena dikosi to tikala na makambo na biso to mema idéologie il y a le peuple d'abord congolais comme kolia malamu akoma ko se faire soigner malamu donc ezali jeter boté la président na biso azala les vents pour président na biso côté tout makabezo sala bazo benga ye pour ken parce que azali exemple type ya ba président o ba yesika bazana lupembe puis ba kotisi démocratie mais
Bozo mon on est ici qui bota la kanamba sala soba plus de 18 ans. Est-ce qu'il y a comment qui président il y a Union africaine. Président na biso premier nini ne vice donc boyeba que na 2020 oyo Union africaine oyo na kisasa président il y a Union africaine et la président na biso. Bozo mon a déjà dengi bazo pese valeur ndenge tozo zong sa valeur na biso. Na yebisa bino na ba photo bo na ba photo bazo tchakuto ba président mususu ba banda kama ba Kagame na sima président na biso liboso. Yé mutu un an à peine pour bon mona qui bazo sentir venir présent puissant présent penza zali exemple à suivre donc botika babiloko na binope batu bo panza bon mona na 5 minutes biso to sala babiloko ndengana te et li kamso ke bimito sala makambo émotion na 5 minutes et puis soki bo moni makambo susu bozela ka 5 minutes soka lekisi yango wana nde bondimi mais babiloko oyo koma donc mutu alali kuna soki mwasi na benganie donc mutu ese bebiye ale aken internet aseni makambo moko ezanga tina tindeli bino pe buzu bo pandi bozela ka 5 minutes parce que biso to sala par émotion te to zila to tali to vérifier parce que to za na possibilité de vérifier. Tout ça, il moyen de vérifier, même si tu as vérifier, tu vérifier, tu as information bien. Mais pourquoi beaucoup de gens n'importe quoi, ce sont des bêtises. C'est là 5 minutes. Donc ça n'a rien à voir. On a répété les sous. Donc moi, si vous allez comme Azobina, Azali, danseuse professionnelle, il y a Zaiko, Langa Langa Nana, Moulenga, Abande Pama, Dilou, Aena Zaiko, Avana Zaiko, donc. Azalaki na mobali na kata zaiko papi cocaïne asisi wana abota na kinkese emeneya le kwamambu donc perd son âme mais vraiment mais vous vous rendez compte peut-être to komi wapi mais boye bakena wololi bino lisusu cop na bino mbalo yo bo tomber mal parce que makamba musique to bien et puis bo tomber mabe zaiko langa réalisateur nga ya lolo shwami abandana Zaiko ndenge bandi wana ya lelo azalaki tisikoyo. Donc nyoka longo sepelité. Nyoka longo lobi ye asalaka politique té. Jamais à s'afficher na makambo politique. Ce qu'ils allaient qui pensa première dame ye a autorisé que première dame matana pe ba filmer et bima na réseaux sociaux. A lobi biloko wana ku duboko tsaka été. A pesi biso autorisation to percer message pona ye. Donc, ça la bêtise na bino na bateau bo messana ko ça na bango ba bêtise mais avec nyoka longo a lobby donc botika ko kotisa zaiko la ngalanga na nyoka longo na ba bêtise parce que yé a sa fiche raté à ça la musique politique ezali makambo na été. Donc vraiment le lo ezala ki to beta c'était na makambo wana vraiment na kanisi bateau ba Hollande 5 minutes to tika kate parce que so tiki bo yebe resma que 5 minutes ezali parce que buzoba ezana ba peuple qu'on parce que bato musu ils croyaient à des trucs comme ça au moni mutu musu ezana ba mboka moko so wapi allez abando panza andimi pe yango parce que kendaka mbango mbango biso tozala pour kaso li kamba boye to kasa ngomba la moko donc na wololi susu bino venke yi o a bozui penza donc masolo mbalo botombe mabe parce que botombe na makambo ndule to yebi en puis makambo tout eza la politique biso tozwaka information à la source ndule ko to bomekate donc vraiment na ebité so mi tout na bino zo sala bien ou bien zo sala bien tout ça pour ridiculiser président de la République. Maman Denise bon moi ta face na été ndenga vendre na kit na ndenga za raboy bozo mo na penza que oh moi sur aza penza moi mon exemplaire moi sur ba logique. Mais beaucoup kende donc bon mais ça na ko loba bêtise beaucoup mo loba au président mais souka beaucoup kangama beaucoup kenda ba tribunal botiko ko sa maman Denise na kati mais non ça va pas non donc maman Denise donc et ça la ko moi ça président azaka moi si normal azali ba jar wana te a ça makamna et puis mais donc ce qu'on a quand ça m'a commandé les autres personnes kanda donc vraiment ils allaient qui les loto tika masolo anate il fallait to tika yangote il fallait to yebi sabino parce que bato belé baso croire hein pendant que les autres panza na pe bato baso croire donc ils allaient pas sinama wana monter ma bateau na bisibino sikoyo na l'air kanambe ba classe ils allaient ko felete bateau yo mi tout ça sous bien te mi sous wana bazali ba kola mais niveau na bango ça même pas niveau primaire bozonga classe donc vraiment to komina suka. Il y a une émission que je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc je reste toujours friand de vos commentaires, de vos suggestions, observations, même critiques. N'hésitez pas à me les faire parvenir comme d'ailleurs vous en avez l'habitude directement sur notre compte YouTube ou sur notre site internet cleboaoriginal.com. Na souka boebi ke émission o nazalanga moko sans invité donc na remercier base na remercier mais ceux qui n'a joué invité na tchaka
donc ba remerciement à base donc oya ngai moko sans inviter base ko zangate donc boyebika na bandaka na honorable Ziko Mayele le député indéboulonnable Ziko Mayele motema boboto motema o penze zo 500 bana Congo merci na nyoso to sala rapport na mboka na ope oyo sala rapport na 5 minutes nazali siko ko pesa mbote sika ya zala za cheval entre Afrique na Europe parce que azozo ba mbongo ya propre mama wana donc comme on Angèle Mbouyi ba mbongo ebele ba mbongo ebele ya kosakana te donc son ebisi bino ba mbongo ebele ba teme bazali botuna ya lelo shwami botuna petit nanga dudule donc soko moni mwana mwasi wana donc vie bongi donc ba mbongo ya kosakana te ya mbongo embongo donc bino bo kansa soki ozuka mwa mbongo no mbongo embongo donc ba société neza côté na bourse donc yé bon réseaux sociaux bo luka kombo na réseaux société azala raté yé so azota l'information atala ka côté bourse pour yé baba actionnaire ils ont tourné ndengini donc vraiment Angèle Mbouyi merci à trop na nyuso to sala pour na mboka na o pe na 5 minutes avec César Ngadi na tikali toujours na ba maman na zo pe sa maman Mamou Adèle Yombo na Val de Fontenay Mamou Adèle Yombo parce que Mamou Adèle Yombo a betaki tenu autant ou donc ba catholique ba comme ko sala neti Mamou Adèle Yombo bozote la tenu na alati cardinal Malula tozo regretté cardinal Malula parce que cardinal Malula ba maloba boata ba beta ba contre état na Mobutu ako beta masolote o ba tumusu bazo beta ya on bomoni ke Mamou Adèle Yombo alati lamba ya cardinal Malula donc vraiment et Sengwatro na base où ils allaient toujours na 5 minutes avec César Ngadi donc on peut ça siko na kati à London na London City donc mbo théâtre na masananga José Kano qui kakamene José Kano à Kalate Toruya mbalo Toruya là où il y a le Chouami au vivre il y a le Chouami donc qui kakamene donc na on peut ça que message il y a le Chouami José Kano benga kiyo azwa kiyote donc José Kano aza penza na besoin na donc vraiment toujours na kati à Londres to vanda ki pepele Mwambe bimakite bato ba poussa na ki pembe na bisote sécurité à président zala ki penza au top grâce à de maîtres Wera Mukuna donc maître penza solo et puis motema malam mutu muso mona za mutu makaso zo santika makamneka brutal mais maître Wera Mukuna zo soane zo ka penza ke mutu et salaka ils ont fonctionné mais ce qu'on mekie à Mwambe bimi donc vraiment donc tu repères ça peut mbote na masa et puis maître muso za calme kutu so zo le kokondi mate kutu za maître mais meka ozo Mwambe mususu donc maître Rajamoule donc merci à trop na nyoso tout bosala gipo na 5 minutes avec César Ngadi kuna na kati ya Londres ah na repère ça mbote na le masolem vraiment musala makasi ozo sala po na président de la République vraiment na groupe wana vraiment ozo partager ozo pesa d'information solo donc le masolem merci à trop na nyoso tout ozo la peau na 5 minutes avec César Ngadi donc tout comme nasuka il y a émission na biso il y a lelo donc ndeng na lobaka ke merci d'avoir suivi ces 5 minutes avec César Ngadi. Elle a été réalisée par le grand réalisateur Yalolo Swami assisté de Doudou Swami Doudoulou donc c'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Nous allons nous retrouver dans le plus bref délai pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Il faut ma solo na mbuchu penadikos abu pia to tikali calme to saliba idolo nabiso et le peuple d'abord. À très bientôt.